Tokosuka wana lelo. Nazali, tosuka na nazali te. Ah, nazali. Nazali nde nalobaki pronom oyo, je crois bien, ekozala ai wana. Alors ya mibale ekozala ozali, you are. Mpo na biso nde eza pronom na biso, te you na biso yango wana na yango. Ok, ya misato ekozala azali. Voilà, wana nde ezali verbe na biso être, to be na anglais, kozala na lingala. Ya kosala ezali ebele. Oyo ngai nazali kopesa ezali kaka mwa push, ezali kaka mpona kostimuler, mpona kopesa ndakisa. Nga vraiment naza vraiment molakisi te. Nakolinga vraiment nakóma mpe molakisi. Il faut nayekola yango, lolenge ya kokabola mayele wana mpe même makanisi ya kotakota kabola mayele yaki. Mais mpo ete nakóma molakisi ya solosolo, esengeli ete nazali vraiment professeur te. Nazali kinésithérapeute, nayebi anatomie, nazali na souci ya lingala, nazali na souci ya kososola. Yango wana omoni nazali kosala. Verlot Dedel olingaka boye, Fernand Oblave olingaka boye. Nga nazopesa kaka makanisi, naopesa kaka ndakisa mpo estimuler bino bozali, surtout bajeune, bilenge bozali komata. Makanisi moko oyelaka wana motu, mais omona ondi ah, so nasali yango mosusu esimba te. Nga naza wana mpona kotindika bino ezala te makanisi wana ya sika oyo oza nango wana, kolemba te, sala yango. Yango nde kotombola lisanga na biso lobi. Nazomona bandeko bazokabola makanisi na culture et tradition congolaise, culture et tradition congolaise. Nazomona baposte na bino. Bolimbisi na oyeba vraiment lisusu motu akotisa ye nga te. Je pense bien il faut ezala Guilherme Kamalagos, parce que ye déjà totravaillaka na ye un peu plus profond. Makanisi na biso tozali kokabola ezali malamu. Ngai nkombo na ngai Marcel Dandu Kiyambu. Nazali mpe moninga na baorigine Mbanza Ngungu, Boko, Bakongo. Kinshasa tolobaka lingala, monoko oyo ezali kodominer na minoko ebele na l'Afrika ezali lingala. Kikongo ezali wana. Nga na kokanisa déjà nayebi kikongo te, mais nayebi ke soki natie misu na nga na matoi na nga na koyekola, navandi na Bakongo na kati kuna ya cataracte na Boko, ntango na kobima boye nayebi ke na koloba na nga kikongo. Donc voilà, lelo tozali na anglais, lelo tozali na français, lelo tozali na lingala, tozali na portugais, tozali na espagnol. Topusa mwa lolaka na biso wana ya lingala, bangala, yende balama bongo mongo, nasepelaka ndenge olobaka balingala na wana. Topusa mwa lingala mingimingi, topesa yango vraiment nzela na makomi, topesa yango nzela na koyekola. Na wana na kokanisa lisusu na ntango nasololaki na Guilherme Lagos, azongisaki ngai makanisi moko boye. Ntango tozalaki kotanga na baécole privée, mais tozalaki mpe na baninga mosusu banda kotanga na école publique te. Baninga na ntango tobandaki kokutana na ndako, tozosakana mo ekomi yaka kosala devoir. Nga azalaki mwa, surtout baninga na kaka na école publique oyo naoya na baoka livre ya lingala, baosala devoir na lingala. Na ntango wana nakokola, nayebi te, na ndenge ya société, na ndenge ya lisanga, tobanda omona neti kaka ondie bango batanga na baekole moko boye, biso totangaka na baekole moko boye. Mais alors que tobanda otanga déjà na lingala, mais mosusu ntina nango vraiment tomonaki yango te. Yango wana lelo ezali molenge ezali. Tableau ya pembe mpe eza wana, tableau ya pembe mpe eza wana kuna. Kuna ezala mpona badessin ya minene. Lokola naokanisa déjà bongo ya moke, naokanisa déjà nzoto ya bongo, naokanisa mpe lipululu. Lipululu ezali bapoumon, système respiratoire. Et puis na suka nango, avant naleka na basystème mosusu, mpo nasangisa motema na lipululu, motema, le cœur na le poumon baza na système moko wana basalaka bango mibale à partir ya baartère pulmonaire na baveine pulmonaire na baaorte na baveine cave. Ntango nalobi ndenge wana, nayebi ke Blanchard Ikebe ya comprendre. Alors nazolinga nasangisa yango ndenge nasalaki motema part, botala yango kala mingi te, ndenge nakosala poumon à part. Après il faut nasangisa yango bango mibale na tableau ya monene wana. Na banza ete ekoleka, bozala bien. Makanisi ezali kaka, mais tookende nango nde malin malin, tokima mbango te. Ok, bon, bye bye.